Amen. Lelo na rosenga yo opesanga matoi na yo olandanga très très bien. Parce que na bike ebele bako se retrouver na o na roloba lelo. Deuxième jour nanga bakanga nga elamba la misute. Ba alobi nanga yo ndengo zawana non sentir elo mora bien pa na yo. Non sentir que yo sa elanga msala. Premièrement, il faut na pesa ona un pouvoir. Na tchao pouvoir non ya liboso na misu. Pour la misu na wana ezala capacité ya ko séduire bato pour musala onga na ko pesa yo. Eza oyé la ranga ba super de musala nanga onga na pesi yo. Mana ndimi abisinga yo ndongo zawana ndengo telemika wana obalate obotate osala kando zawana. Bon, tellement que Yesora Oloba, moi, au contredire ma loba, au bezate, moi, au chata, l'obezate, au ya Oloba, nande, denge karandengi au salam. Bandeko, oye, puis, ce qui diable a pessibiso, ba condition, au banga, au nasale la narokoufa, fin de fin, a to salelo, salelo, saleli, a pessio, lipa na droite, a bombelo mbeli, na gauche. A to saleli ba condition na bien jour moko kaka a rosala o kaka boye o tombe na piège a bomio. Mais condition on zamba pesi biso to tambo na sanctification to za la modèle biboso na e to zo kokate ko sala ngo pona nini. Sikoyo a ebi singa bongo na lobai lote na ndimi na kei. Lobi nango a ye lisusu a ebi singa ye lisusu a pesi nga persing après singa nini eloka litoy na eloko ya zolo perswana eloka litoy wana aibi singa lobby kende na tel place esika mutu boye okende pa na e a chao viswana ngapetema ona ebay place ante baninga na nganyo so batobola kakuna nde na landa kibango tokei ti esika tonton. Façon à chenga persing wana eza lokola ye pazaki na kati kuna a chenga persing wana ezaki mulai a balusi balusi mo ekangami na zolo na ngai bon a petenga persing a lobby na nga commerce pa singa ke non lobby o yalisus lobby sus chaque jour lobby sus na kei kokoma na komi kuna a pesinga bag a pesinga bag a ebisinga ke bag o nde na pesio boye. Ezali pona ese komunika kana pers na yo po oza na kapasite ya kubenda mutu nyoso oza ne pos ata mutu wana aza na TV ata mutu wana aza te ato monika numero kombo le fait deja ya ko desire ka mutu wana akopesa mela yo ako donc na kosa akozala kana nzela na yo okukutana na ye. Après apesinga bagwana atinga ba pouvoir ebele bele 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 na 2 semaines atinga ba pouvoir nyonso. Après na kanisinga bi na point noir moyena sale la likambo oya lobi na ngai zate il faut na zonga na base na ngai sika na zalaka pona za la capacité ya ko sale la. En plus aibisa kinga ke oye la kanga mingi mingi ba super mi ya ba jeune garçon âgé à 16 17 18 19 ans. Surtout ya bango wana nde oye a sepela na ngo makasi. Ngapela na ndimaki kaka na ye awa. Tango na ye awa na vandi na kutani na ba camarade nanga na betel bango ta lisolo te na loba na bango pe lo rote. Tozala kaka to bima na bango tozo kende ba boîte to bima na bango. Ngana ndo bisa bango kake omoni mutu ana nda zana. Mutu ana ayo linganga to bima na. Ah te yo le kisinga bi mutu ana ayo linganga. Quelques minutes après, Moutouana Karatelemi a été côté de la salle de l'Ingapé, Tokéi. Après tant que aussi, ça ressort que ça, la bêtise, n'a pas eu, n'a eu superbe, n'a eu, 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 n'a nga déjà na yebi déjà na envoûté ye déjà na envoûté na yebi ke nga nde na zabo posa na nga ezana zwande ba semence na yo na zwango nde posa yango mona bana mbali msusu omona mwana mwasi aye komiti kaka epa na mbwe
moi moi c'est pe kitoko moni et pe aye na ye komiti ke pa non surtout ba petit garçon balingi mbongo mingi moi na rozo la ngambongo na nga na pesio c'est singa donne moi l'argent na zina ngambongo na nga na pesio siko oyo nga la kozwe pa na yo de ezamuto yo mona que ah moi moi ça naza légère ça lekiye naza légèreté naza yuma te yondo za yuma ponga na zibiloko na oza important na zuango na kenango yango na conseiller ba jeune garçon bosa la très attention na bala basi o mona boye ayeka komiti kara boye aye na ye amitiki na epa na yo apesi opembongo yo o mona ke eh moi moi ça na china ka moi moi ça na fort moi moi ça na kabila nga bala nga na pesa ombongo mais nazo sombe loko epa na yo non pesa ombongo nazo somba la ngai après non bima ba jeune garçon na nanda luka ka ba jeune garçon za ki ka po na nazo ba sima so mais ba papa na ki na bima la papa moi ba papa mususu azani na mbongo na ye azana mbongo na ye belé aluki so par exemple akuta na moi moi sito kolanga vraiment eza il faut milelo na milelo alela parce que tant na bima na ye na zi ba super na ye wana eza la vie na nyo so ndeko chité yango mona mutu mususu azalaki awa mbala moko pa akoye mbala moko il faut mituna na sanini na bimina banani na bimina ba jeune finini pona biso tozaki wana mission ezaki ke to bebisa ba mabala batu na osu li bana na na lingi na ngayo na bebisi na ngali bala na yo parce que c'était un jour na na banda na kendai na boulevard na kendaki kosoba quelque chose ko bimana bimana boulevard ezara un dimanche ko bimana bimana boulevard na mona ki mutuka mo boy ya jeep telemi wana ko telemi telemi na moni un jeune tonton a telemi akiti oh non na ko mema nga bino problème ezate a meminga tonga meminga obete nga li solo ke non nde na zabwe na bala ki lobby na bala ki mwasi na nga lobby ya samedi ya lobby dimanche akuta inanga wala yango soko bali ko so mobali no abimi yobuka mabolongo na sie banda obela nzambe nzambe mobali nanga kota keiwana akila na yezinga parce que so rebonde li pona ete akutana ki par exemple nanga nde nazaki yakala akutana nanga nde nazaki wana nakutani na ebo il faut yo lela parce que tanga ebisinga ke na bala ki lobby na sekinga bi oh mali bala fresh ya robebi sa yango ya ona olo ba nzambe penza alimbisa alimbisa mpo ja limbisinga parce que na okanisa comment est-ce que j'ai péché devant Dieu, j'ai péché devant les hommes, puis combien y a mité ma bat onga na zokisi, combien y a basi bat onga na lelisi, vraiment nzambe oyo y a papa nga wale sa asalinga grâce ata masumu nanga zaki rouge le quoi cramoisi nzamba blanchir yango. Après nakutana na tonton ana abisinga na bali lobby na bala ki lobby na bili bala bien au baby sa vraiment yango to nakutana na tonton ana to anzo kendeti na na sali 40 na ndo sa na bag nanga na envoûter tonton ana to changea ki direction to kenda ine na hotel to to komi na hotel wana ezande to sa ki 2 jours kuna azonga ki sou pa mwa sina ete ye baba zaki na lune de miel. Non, je dois rentrer. Ngabi, tu dois rentrer où? Oh, chez ma femme. Ngabi. Alors, moi, je ne suis pas une femme. Donc, na kangela ki mobali abatuana deux jours penza boy. Si ko moi sinae, j'imagine, moi sine abanda o lela ndenge nini. Abanda o loba nini. Et puis, tant on a libéré ki, na ebisa ki ke, yondengo kei boy. Kende, ko bimana moi sina ote. Lobby, naza posa hormona. Oh, comment est-ce que tu n'as pas lobby nga naza posa hormona? Déjà, as nazwa ki déjà esprit nae, na mvuta ki na degré mon supérieur. Et puis, tant ou akenda ki azongela ki ngape, na roma obi manaiti, ah, na boa ki siye. Na bi, ye déjà maramna isi li, naza su na posa na ete, na boa ki siye. Après avoir ko baby salibala nae, kumwa si nae, baza ki sunda kumokote, moi si naé azongi na bise ki na pesa même na bise moyo ndozana zwa moi si na ko chaine nda kuna ote zwa ezongi sa e pa bango ake na ovande pa bango tangu ngana ya na ko silisa na yo ndoke zwa e vous imaginez vraiment. Après na bando bimaneti na bwa kisie na yo kende po biso tondo kota ming ba boîte ndenge
grâce à l'obisiko que na bandol ça de lundi jusqu'au lundi na boîte na ceux qui na koti boîte té na robela sérieusement na kobela penza poye ba diable ceux qui alinga zoyo a détruire yo ako donc ako la qui sou makam nyoso ke makambo yo zo sala eza bien eza bien puis yo zo mona ngo bien mais azo boma yo ndambu ndambu azo boma yo ndambu na ti ako exécuter une bonne fois pour toutes. Après na ko ki to toke boîte na baninga na nga to komi na boîte soana boye to vandi parce que biso tondo linga ming so toke boîte tondo linga to sa hein to impressionné sika to za donc so sika biso to za mutunyo sa ozala na fa sentir que non bana basimo bazo ba koti wana pe to mi pesel combo to za ki ba barbare éclairer to ki so to koti ne sika mo boye to se faire remarquer na niveau mo supérieur. Après to koti na boîte bandeko na kutana na makambu makambu oyo soki nzambe kaka moni nzambe soki deja alobi ke yo za ye nzambe sa signé ke yo atoke wapi ke wapi rozalaka yanga nzambe wana atana ndo sala mabe mais nzambe quand même ando protégenga bandeko na komi na to komi na boîte to kutana ki na kutana na ministre mombwe excusez, nakutai na mutumo munene, ministre te, mutumo munene. Kokuta nakutani na ye, alobi na nga ke, naza na posa ya robimana na butwa lelo. Nga na ebisiye ke, oza posa robimana nga ka mbongo na yo, parce que nga yi ezala ka mbongo na mboko, nyongo biloka ro defise pa na nga ezala rate. Na ebisiye ke, nga na linga ka mbongo lo ezala nga, opesa nga mbongo na nga na mboko, nde, zoto e pesa mela yo. Après, toke na ministre wana kokoma tokomi na hotel nga na longo ibipo nga na ndola ta mingi babloka mikuse Europe pe ezaki style na biso nyonso na ba camarade nanga to ndo vraiment ko to ndola ta ba sous-vestimenté wana ezaki vraiment biso vraiment nyonso na lata ki Europe tokomi na hotel wana kokoma tokomi wana na se déshabiller na vandi siko ye ayebisinga ke avant, on a se déshabillé, il faut tout boma minda. Ah mais ah, tout boma minda. Nga tangu na se déshabillé na bomi minda te. Car yo tangu te papa, atos anzota or jamais. Nga tsko na kati, eh muta boy mo boy ayo kanganga catch. Na telemi wana. Na bité to boma minda te. Longola kasi bilamba. Mapela mo na nzoto na, soki nga la mo nzoto na pendo moni yanga. Comme ça tangu to ro banda maram na biso to boma. Abité nga bi papa, so ro boy na ke nanga. Ça va à l'ongoli lamba l'icolo bien bandeko. À l'ongoli et cinglé, les aki malam. Na mona koto yo, et vimbi, vimbi, vimbi. Ah, na zaki sko curieuse, na tala, et l'oroni et zakuna. À l'ongola ki pantalon, mes bien aimés. Na tala koto et zara yo vimba. Ah, à l'ongoli culotte, yali bosso. À l'ongoli culotte, yami balé. Sambe. Alongoli kilote a misatu. Alongoli 4 kilote. Namoni koto koto yo e vimbi kak. Mais kilote non c'est ça alongoli. Ezakinde abanzo longola ba sous-vêtements. Alongoli yango 5. Tango zo longola suka bandeko ezala ki ande kolila. Azo lela penza azo lela. Tango zo lela ngasko na benda bando benda deja sak nanga. Non ben dans non ben dans déjà ben ben pour na vu que ah soke baby awa na kimi na ham alongoli tant akumo alongoli on malembe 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 nga skuna ota la kaka na tala boe bandeko na mona ki zambe batuba o souffrir na mokili bazo souffrir mais ozo zelo omo ozo faire souffrir nzo to na omo ko mais ozo demeurer na ngo kaka voilà ndenga na zo comprendre te. Attends, zo longola, zo longola, zo longola. Natali boe, ba pi, ba nalinga les années. Ba tofina. Ezo bimala nzoto na ki mobali. Ça micro bien, ba tofina. Ba tofina e bimala nzoto na ki mobali, ezo bima. Donc mon ndeti muto asubaka nde banda obim. Et puis likambo ya yebisinga, alobi na nga ke ndenge zawana. Na pesa o mbongo nyaso kolinga na kupesa yo
Mais, mela ba pinanga oyo. Bandeko na ganga ikalora bino bogangi bon. Nabi a. Bandeko bo sekate. Eza somo. Omona mutu mususu boye nde papa lobaki. Ozomona mutu mususu boye. Aza bien, ozomona za bien, ozoko anvie, yango ko anvie mutute. Po yebite pasi o ya zomona. Pasi o ya zomona, azani na mbongo, azani mituka, azani nyoso. Me pasi o ya zomona, bo yebi angote. Na butu oma bazo la la te, ndeti ye kondisyon, ndeti za ki kondisyon, ne bapisa ki ye, ifo ba melara bapina yo. Ayebi singa, mel, o melara bapina nga oyo, na ope, sa mbongo nyoso ko linga. Ngana ebisiye atoro pesa nga milia atoro longola nga na kimobola na osala ngote parce que soki na mekaka komela ba piwana leo na ngana zalate parce que peut-être que oza ba sacrifice na ye ndenga sacrifice ba jeune fille ngana na ebisiye na omela ngote jamais na jusiko sac na ngana robe na ngina bima na kene abimisele nga de arme alobi na nga ke yondengo zawana. Soki omeko sa susu depa obimiao na oboma yo penga muto kosanga eloko ozala te ngala bisie omoni kaka ndengo telemi wana kaka ndengo telemi wana na arme na yo avant soki balukela omoko te telema kaka wana tina ndenge na kobima tina ndenge na koyiba yo oko telema kaka kozotala ngai. Après, na atetan musiko na oloba na ebongo, na zaki jana dimension mususu. Na zaki jana dimension. Donc bokutana ki yena dimension, yo pena dimension. Yo pe okutaki na kati esprit. Ah, na koti na dimension moko, ye pa telemi kaka. Afinai deja na gachette wana. Nga na koti dans la dimension, na banzo lela na motema, na zo bele la paix. Ye pa zo sala ye makam, nga pe na zo sala ye nga makam. Siko na telemiti na kangi misuti na zaki kuna pe concentration ezalaka o se concentrer pe o sali likamo na dimension ya foi kuna pe foi ezali kondi ma pe ezali après na nazi na telemisiko na talie na misu na talie ti nazi sac nanga nazi robe nanga na tien na lipeka nazi sac na tien na lipeka nazi ba sapate na simbi na maboko. Nazi portefeuille na izaki kanambeto. Nazi portefeuille na ibi $300. Na ibi amu. Na tche na sac. Na bi ke nga la relaxo ke nga na zan esprit. Na ibi amu, na bimi. Na ke atika la ira awana. Sor na ende na ibi teso yisugila ke wapi. Na bimi. Oyeba ki atelemika likolo? Atelemika abwe papa. Na arme. Na abrake nga ra. Siko yo bandiko yeba ye. Na ibi ye. Ka ande nga atelemaki anota na nga siko. Donc atelemaki lo roi moutumo razo reve. Ha. Siko wa telemi boye lora mutumo ati kali kwa. Siko yo, nazwi. Nazwi peblo, nazwi rob, na tche na lipeka. Na bosa ni ke, nde na zaki wana e yinda. Apre, na bimi na ngape. Tan na komi na royal, na komi na royal na telemi. Na mi tala boye, na mi mwona ke, na latay bilambate. Nazwi rob na nga na lati, na koti na nazwi express, na zongi na fiesta. Oye mi tala boye, latay bilambate sa vede kwa. Bilambe tikala kuna. Hey papa. Nazui, donc nazaki tellement concentré que nazaki tellement concentré que maintenant na mita les akité. Ezaki na butu. Ezaki na butu oui ba 23h. Nazaki tellement concentré que maintenant na mita là ezakité. Nazui ka robe na nazui bende ki déjà robe na tchena lipek. Nazui sac na tché ba sapote na maboko. Na bimi na ngape na temi na ngana arrêt. Na mita la boye, na bi eh nga na zala mama ramsus na lati robe na ngai na temi si taxi express na ke fiesta bandeko ya ona ina ebisabino ke nzambe soki deja asinya po na yo deja loba ke yo atikeli no tant atikeli diable tant sakana na mwana nanga ndenga tikela atikara job na boka diable osale meko touche vi na ete. Na sakani na vi na ngati finalement nzamba eko récupérer nga bandeko. Après na e kokende ka na boîte wana na bini na ngati na tongo na zongi ndako. Après na telemaki boye na kimbondo na tala boye na mona ki jeep mo boye ya bleu de nuit. Jeep wana telemi
natala boy na moni mutu mo boy mutu wana ngana eba ki ete so kazaki nani na moni wana ezaki ba 18h 19h na temina ki mo damanda ozela camarade na ngaya na moni ayete jeep wana etelemi natala boy na moni mutu na moni mutu wana boy natali epe atuinga tu va unga pse non na okoma ezeki kuna esika okende te na bise ke non na okoma na victoire. Ok, ça n'est pas que tu as ma copine. Oh non, n'a pas offrir un verre. Ce n'est pas un problème. Donc, il y a une boîte mobile dans la ville. Il y a une commune dans la 3615. Tout à l'heure, il y a une bande. Non, nous battons comme on compte dans la carte. C'était 21h, 22h. Tu continues dans la carte. Donc, tu continues dans la carte. Tu es au bima. Tu es au bima. Tu es au bima. Tu es au bima. To komi na ndaku na eboye aza mutu mukolo da ebe tege azaki pasteur aza pasteur munene ayebani penza mingi pasteur wana natali boye na na absinga est ce que tu connais mon nom abino na ebiote ngala oyebondeni banda na botama na mona ote abina nga c'est vrai nga bi oh nga komona nga intel nanga komona nga intel naza mutu naza pasteur ya église boye nga bi ah pasteur on me minga apo sanga délivrance. Ote de na zabwe na memi o apo na sepeli na yo ozamo skitoko na lingi kaka to passer temps ensemble et puis lobina ton na ke zomi ça. Abi ça va, c'est pas un problème. Pasteur wana to lalina pasteur wana to sisi mais bien aimé na tongo. Po na zana caractère sono abi mala mutu na ozwa bilamba langa na tiki kota porte. Nazi bilo na nso na tiki kota porte. Poso ke yindi na yibi na bendi mama na kimi. Siko na tika bilo na nga na porte, na tala boye. Ton na lamuki na ton, na komo mona ka roba pamba. Sak na monite, li pa sandal na monite. Siko na bi istimo yebsinga na, tala na na sambe to ana, peut-être izakuna. Na fuka misiko be na tala na sambe to boye na moni yango. Na moni siko pembeni ya ba sapatu na nga wana. Mon bassin, mon béa bleu, mon néné. Bassin. Ce qu'on a bien dit, non, bassin, pas tout n'a. La télé, n'a pas dit non. N'a pas dit non, calme. Ce qu'on. Est-ce que vous comprenez ça? N'a pas dit ce qu'on kirie, ce n'a pas dit bassin, on a peut-être un bon mot, peut-être un bilou rebellé, peut-être. Ce qu'on. N'a pas dit non, ouais. N'a pas dit non, ouais. N'a canis, n'a canis. N'a pas dit qu'on a bien dit bassin, n'a pas dit non. N'a pas dit qu'on a bien. N'a pas dit n'a pas dit porte, n'a kengeli nan. Natalie soko ya na moni mtoyo ya te. Na zui na bendi basen wana bandeko. Obi yango il faut pas ko permettre à mutu nyoso chara maboko na mutu. Parce que mutu muso to chama maboko na mutu azo zwa biloko nde pa na yo pe azo chao mususu. Bandeko na mona ki o na mona ki jour wana e bank sakinga makasi. Na benda kaka basen wana boye basen za ki rempli. Rempli-ti na moutou na makila. Makila, penta makila. Tout ce qu'on a bendi basse na gang, nabi, eh! Natala boy makila, makila wana, et tonda ki ti na moutou, mais, et sopana ki atanda mbute. Natali makila wana ti. Na seki, na zongi siyan. Wana yo moutou na saki wabi. Azaki ka na. Taba, eh, on yo son asale na zele ka na salon. Azaki wabi? Na salon. Nga na zongi si nanga basi na malembe na zongi si sopa ni pete na zongi si nanga. Na vandi siko, na mona ki, atika ki mbongo na mbetu, atiki ya, atiki mwabilu na mbetu ha, na zina mbongo na hibi. O hibi pe mbongo? Na hibi ko papa. O bange makedete? Te. Na zaki, ko banga meza haki ngate kwa. Na zui na hibi, na hibi ango, na bombi ango siko na soutien, na vandi. Alors aye siko atalinga to atalinga moinga na vaina ngana obeta lokolo atalinga bi oh ça va abi oui ça va atalinga bi tu es sûr que ça va abi oui ça va abi tu es vraiment sûr que ça va abi oh ne t'inquiète pas ça va très bien abi nga OK comme tu dis que ça va je t'accompagne abi ça va aye azaki ka suto to auto pusa mutu ka otalanga ka apusa mutu ka otalanga ka apusa mutu ka otalanga ka nga natali na motema nga na bio sambwe sacrifice no lelo ezwa mitem na bimina nga na kiti nga pe
nazongi na nganda ku na beteli camarade na mobeli solo kama na ngabi batwana bazalaka bongo un jour na vandi na ndako ezaki baninga na ngami satu ayaki na vandi na ndako baninga na ngaba yeba bina ke h nde ezawana toza Stanish mo ya makasi Stanish ezanini donc cop quoi agenda sida tout ça sida donc ah, là, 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 là. Tozana nazana Stanish moya makasi bandeko tangu nazara même pas na idée ya mutuana bani nga moto batangenga kombo oh eza pasteur mogo kozwa ta idée ata moi et loko moko te akotanga kombo ya mutu wao musala nzambe wana cha micro bien nabi musala nzambe wana ça va pour un apôtre comme ça, toi qui n'as pas de problème, mais zate. Navanda kiwana, navandi tiko, na tikali penzako, navandi boina comme indisposé, na pokwa. Bani nga nga tamba yo, ya po ba zwanga. Mais bon, te, nga moyena kendele le zate, pour na zandi. Bape sa ko shi dango, et sa ki en dengeni. Et sa ki, ke, mosa na nzambe ana, aloba ki ke, asa aposa, ya rova, ya rosa, na basimi satu, pour na ye moko. Bon, ma ro eko katem. Siko nga tamba yo yana poko donc ngaka zwa masimisatu na mbala moko esika moko jo mbutu moko musala nzambe toke ende kazi musala nzambe wango so batangi kombo na ya bino nyoso boko kwei ya kamutu na mutu kwei na kotena ye motema kwasi tena lobi so ki batangi kaka boye bino nyoso boko kwei me boko ye deja Kweye deja, loba kweye kabwe. Mwabi, ça va. Boye zonga na pokwa. Na pokwa. Ba ye zonga za ken dispose. Nga zonga mwenye na ki ya sou sou za te pou na zan dispose. Nan koko sou koko kende te. Ça va. Biso to kende. Nga bino bo kende. Petetre la prochaine to kende. Ba ke na ba on. Nga ilo kwa ane tigali nga na moutou. Ba ke pe. Na tongo pe ba ye le ki bien. Na tongo ba ye ba bete nga ma solo. Eh, to se ki koutou. Nga bien, bon onde, ça va, pour mes athées. Na vandie, lo kwa neti kalinga na moutou. Po, parmi ba mission pe o kwe sa, basa la nzambe zara primordial. Po so kwe si mosa la nzambe moko, kan la bango etondi, ya nzambe zo sila, kan la bango etondi. Me ba kosi, ya bango nde go sila. Apre, na ye o kende neglise wana, na kepe neglise, on koko me la komi neglise wana bwe, na vandie bwe, bazo bonde. Et puis, bandeko na ebi sabino, il y a feu et feu. Au roman, on a feu, moussous, batoua, ba feu. Le roman a maquillé la wende. Mais, feu, moussous, batoua, roloba, moto. Au moins, il y a un nom, ozo zika, ndetinga la zika. Na komi neglise, on a pas dit, boe, non, koka, moto. Na pas dit, non, ta la nga banka, non, mou, non, étrange, non, ta la banka. Nga, tellement, ki na elegi ma kam nga, na ki pe nga ya bangote. Na vandi nanga yona oloba que ba protocole il faut poser na makasi ya nzambe il faut bobonde la makasi parce que ba tunyo so bazoya et ça ba protocole de ba yamba bango ba tunyo so bazoya wana ba tumsusu bobi mitema moko na moko te mutumsu aye na ba flèche na bombi yango moi ba ye soko zoko compliqué complet abetio ya liboso siko nga église esili po bureau ezala côté mususu na komiti na bureau ya pasteur wana na moni ba protocole ba telemi wana ya musala nzambe attention le pasteur n'a pas de problème ya musala nzambe wana na moni ba protocole ba telemi wana ba protocole ngas ko na oya nga pona kota ton na e pona kota ça change rien allez-y avec ton na e pona kota ba protocole mais non papa azo yambate, a outi ko prêché, soko lingi, yara jedi, tout ça. Mwabi, nga la taliban, mwabi, est-ce que bino, boza la capacité ya ko empêche nga, na kota, na mouto, na zapsa kota, bino boko kanga. Oups, tanti, mwabi, pardon, boti ki la nganze la nan lek. Bati ke lenga ba fongo li ganze la ma lembe, na leki na nga. Na koti, kokota na koti na toka ki atate, na koti kamba la mokon. Na ben di ma ya misu ya Robenda. Na koti pasteur wana azo mela sucre.
à se rafraîchir. Azo mais la sucre n'est pas bien à côté. Na banzo lela. Na zo lela. Pousse kolela nando lela ko otalinga pendo obi. Moi sur azan ba problème très sérieux. Na zaki pe na ruse wana makasi. Na chelo ngama wana zo lela. Bi papa nde na zabo et papa na zala ba problème papa langa. Na zala ba problème nde na zabo na zo bela papa na zala ba problème et zo tourmentenga ba mari denge pai tout ça na zo lela siko. Avant de otali atalinga ti abina nga fuka makasi na bonde la pona yo. Après aye a imposé nga maboko kolela e bonga ni koseka. Na bandi nga oseka. Achinga boko ba zo bondela. Asili si tan asisi boye alobi amen. Amen. Après aye ayebisinga ke zo numéro na ngapo yo fos dozana. Il faut le kana ba na délivrance mo ya makasi. Na délivrance mo profond donc délivrance. Tango skoya bandoko bondela pona yo tango yo fukami. Mouvement ni no bandoko sa na niveau spirituel talana kamera. Et l'autre côté papa nanda ko lwa diki diki. Te yo invocation ni no bandoko sa la. Nanda sa nande ko lumilobe na kati na pe ko sekana ni komona ke o ya sala ne zelo rote. Nanda milobe na kati ke nga soko yebaka. Et loko o nga. Yo yakina mission ya kokwesa. Oui, na biso ko yebaka et loko o nga na ko sala pa na yo. Mobonde la tapo na ngate. Après, il faut que les gens aient une délivrance. Délivrance, il y a ma casse. Délivrance, Penza. Oui, papa, délivrance. Après, il faut que les gens un numéro. Il faut que les gens aient un numéro. Il faut que les gens aient un numéro. Il faut que les gens aient un numéro. Dans nos bima, namoni frère moi y a bas chantre à Zawana, Nathalie, na leki ena, monte mes simbité na zongi, na bisier, na bi frère, pour bas tout, namoni bas tout boye pas nae, ceux qui baye, abo à celle-ci bango teste, Alexis bango boye, aux intéressants, à peine à qui, na qui, na bête non bas prière na ngati, na qui, na concentration na ngai. Na komi liboso nae, Natalie, na otale na misu, na ebisye na obi, frère, nde na zabo e frère, na ebo yemba. Na bike, na ebo yemba makasi, na yemba kapenza, soki na yembi, soki na yembi, donc ata ba ange ba rokita, na ebo yemba jete. Après, abi sa va? Ça là, quand c'est moi test mon A. Déjà la bête a prié en anglais pour le moment t'es pas dans les acquis dans négativité. La bête lié moi a capé la mon quoi là. Na yembi. T'as dit ah c'est rebo yemba. Comme ça, personne un numéro non. Y a besoin numéro non. Moi bien, ça va personne un numéro non frère. Abi non ben gaio lelo. Moi habité lelo t. Pour n'abi que lelo, n'as un rendez-vous n'a papa n'aime. Habité, ben on a lobby, na ba 18h. Abi ça va non, ben on lobby pour to kutana. Na ebisa yo ndenge nini. Tendem bango déjà to comme presque na souk. Na ebisa on ndenge nini. Ndenge nini makam na biso ezala. Na biso va ben on a lobby. Na ba se kuto comme ki 16h ya jour wana te, papa na ya benginga. Oh, ma sœur, na ko ben on a 17h. Na bi oui papa, na zé l'appel. Akati. 16h30 à Benginga. Non, Benginga 17h. On a dit OK. À Benginga va 17h. À Tulinga, on a déjà prêt. On a dit eh. Nazaka na bilamba langa mo boy. Robe na mo benanda la tango mingi robe wan. Nazaka ki son na lati robe wan la se ki nazo kende sika moro ya suka. Nazi robe na nga na noir na lati na sopi suki na nga. Pourtant la kende ko na lati ka robe na kan ki tambala. Na sopi soki na nga na bongami abisinga na zo zela na municipal ya bandal ngape na ye na kutie atelemisi mutuka na ye na soda na pembe ngape na ye na kote atuninga oh eza yo ngabi eh eza ngai pasteur abi on changer ngabi mo ente après do kende kote mo boy tato komi kote wana eza ka lo kwa nda kubwe
tante komi esika alinga sa na délivrance tante komi wana abisi soda nae amemanga kuna tante soda nae meminga kuna namoni na ndako chambre kwa chambre frigo kiti mbetu ngape na vana seki na nabia na vandi tante na vandi boye elle équipe a 30 minutes ayo ya tango aye avandi alongoli na veste achekuna avandi bandeko azu whisky oezaki na kata congélateur wana azu whisky ameli ango sec amelika ameli ayozo a 20 abakisi ngala ndozi la skwa bimisa premise après ti attends asi somela ngai to na ebando ebise to sali makambo an pesile tante sisi abisi nga nga bisie pasteur sali nga délivrance abina ah nga bisie délivrance nga sali nga apesi nga mbongo nga isili na ke akoma ko benga nga o sava na ko benga yo lobi na ko benga yo na ko benga ti na ko bima papa na 3 fois na o mona eti na bwa kisie après na o kutana na musicien mo bwi musicien wana ye musa na eko boma ba ambasi bandeko nakutana na musicien wana to nakutana na musicien wana musiciana alobi na ngai ke na robima na yo lelo na butu kabi sa va pour mes atem tant to komi e sika ngoto nga to bimana e to vandi e si libe to siso bima e bisinga ke mais ngande na zabo e na kopesa o condition nga bisi condition ni yo pesa ndenge zawana soko lali na butu komeka kola mkate abi na mkate pwani abi singa komeka kola mkate eza nga na ebisio sino te talio nga bisio yom tute okanga nga na mkate na mkate eza mettre a souffle na ngate excusez après na butu na lali na ngape bien na komo yo kalokola serpent ya pio au matanga na makolo matanga elo mo be matanga na makona sutuki na tala boye na moni nini singa esuki ya noir e matinga ti na makolo na tali yango ti na zi yango na fini na boyaki na zong na suna na tali ete na zong na na po ni na lali na mo na suna ka suna ki ka bon na ta suna moni ka singa noir na su singa na kati kati yango na boyaki siko na baluka na yebisa ye na baluka na tali boye na mona ki eloko noir ezate moni mutu soka kufi misune komi pembe trop bien très micro bien misune komi pembe doto ni komi pio ah natali eti nga na bisie ke ton âme se repose en paix na lali nanga na tongo ayo yebisanga yo la mukai na butu pwani nga na bisie yo polinga boma nga pwani ayebisinga yo za mwana te nga bisie yo poza mutu te na bimi nanga pe na kia komo benga benga nga ati na baki sie. Pour la nyosa na ngana bisabi ok mission ya diable ezala kaka ko boma ko yiba o nzamba tia pope ko baby sa ba via bato. Na bisabi no bandeko soki na bisi mino ka ndenga la telemi a ba boye. Na par jour na bando bimana mibali e belé pe ya marque na marque. E belé ngamo kutu na ndeko kokate. Bandeko na donc ti nde na komi boye na naza ko sans revenir teke nyonso na ngam na bande ko sala ngo es na ibite so ke za ki ngande na nde ko sala nyonso wana ko bimana mibali e belé par jour peso na bimina mobali te na ko za la leste bono ke ba kamara na nga tokende boite abisi to ke nga bi mo sa banga kena na lo bi boye kote zo tala ba semence wana ya mibali ya bana 15 ans 16 ans jusqu'à 19 ans na ba mikolo tango bando ko pesa mère wana suprême na bino komo neza kenene merci prême et ça na pointe noire donc on ba fille belé bazali na kshasa ou bazota mo mituka mingi na braza mingi na pointe noire baza mituka na mona ba mission na nigeria baza mingi ou baza sala biloko wana ba basala ka mingi na mayi wana basala ka nini soyi bo pesi mère suprême asala ka na roni bon ça micro boy ndé na tie boy Mère suprême, y est ceux qui opèsient Maïwan. Y est mon rêve. Oh, y a ça là non. Parce que ceux qui n'est-ce pas bimini par exemple, na papa moi y a mon colo, asa bambou on est. Na juste comme Maïwan la pèsie.
Donc on a pêché wana papa na sotali boye après un temps à quoi il est. Ils ont des bons on est bas récupérer. Bosui n'est des bas yon. Moi non moi quoi ça là qui dit bon ma oh il n'a bon d'aller qui pour naie bah y a qui naie bah singa qui moninga na ya pesa qui moninga bah singe moi na pour pesa moi na zawabi trésor zawabi. Est-ce que ça va dans le banda? Il n'y a pas de diboma, Moussala n'a pas de côté de Babilo Kwango. Si on a dit que, comme presque en Asuka, on a chité si on a une discussion et banda qui est en train de se faire pour que les gens soient en train de se faire. Bandeko, c'est un micro bien. Et banda qui, jour mon bonheur, na bimaka, na kenara boîte, na zon a retard. Na banda o banga te, mais jour mon bonheur, na ba, jour on a bangi, na kimi na ndaku, na ke patanti na biso. Moi, c'est un oko na biso, na ke kuna. Tant na komi kuna, tant koko na koti to vandi boe, ezaki achaki op TV. Bazo laksa, bazo laksa papa, denge nini, moudiangomba, bali, bazo laksa, blu e bele bele, bazo laksa. Skotan bazo laksa ngo, après notre talent, quand on a dit ah, ma pasteur, nous sommes là, on a dit bon, ok, je vais kisser na bango, bazo ya ko baby sa vie, bah tout temps, abikisio, après un temps, osongi na osu na mabe. Tant si on a dit te, pasteur oyo, aza pasteur na biso, pasteur onda zaboe, na yebie très bien. On a dit ah, maman, yo rosa oyebie, mais nga son ebiso na roye ba ekole kayo. Té, pasteur na biso oyo, abi ki sera batu kutu lobi, asa ki mwa mwa ya mobali délivrance, asa ki pat na diable. Mabi, ah, mengana ola ki sa oke pasteur na bino wana, aze loro te. Ba pasteur aminene, o ngana zo kwe isi na mboka oyo ye bibang. Kara ye, a uti na ye, zoki na mbojimai, zoki wapi, a ye awa, ye kutu, eza di gamba ba segon, na obete dada, papa isili. Allez qui si. Tant il a bien. Dada et Sani. Dame. Donc, hein? Dar, dar quoi. Mbang, mbang. Dada. Donc, non, beto, souka. Après. Tiens, micro bien. Après, tant il a bien. Yes, c'est vrai. Moi, oui. Non, beto, et dada. Toki, o chete, me token. Tant il a bien. Ça va. Lobby. Token. Moi, la vie, c'est ok. Moi, ça disponible. Pour. Naza qui t'aime la confiance dans ma ramenara que. Non, non, tu as même pas qu'un jour. Zambé. Après, tantine, n'attends pas que tu aies la langue, la langue, tantine, tu as dit, là, tu as dit, ok, tu as dit, tu as dit, tu as dit, tu as dit, eh, oh, tu as dit, là, tu as dit, oh, yo, tu as dit, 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 oh, pété, tu as dit, tu as dit, tu as dit, tu as dit, ok, tu as dit, tantine, tu as dit, ridicule, tu as dit, bien, tu Abi singa toke kaka to bando ya na biso zo bete na ma solo na za na te nga na za kaka makanisi na ngisi essayer de passer déjà na kanisi déjà na kwa ici pasteur na sili ici na komo zo déjà na komo na makanisi déjà na kwa ici agi pasteur to zo ya na biso pe to ya male male mbe bandeko to roma yi quelque part na coin a tanti abi singa te l'église rokota na kolambo te. En plus, on a un peu de temps. C'est joli pour tout le monde. On a tantine. On a un polo. On a un colon. On a un peu de temps. Tantine, bonne bonne. À tabarbi, pasteur, on a un peu de temps. Non, on a ça va. Le coin, on a un peu de temps. Et là, on a un peu de temps. Pour y avoir un peu de ça va. Pesa a un peu de temps. Déjà, on a attaqué tous les tenis de guerre. On a attaqué en babag, banini, banini, tout. Banini. Babag, ba prière. Déjà, on a tondi sa maquine. T'es un Saint-Esprit. Après, tu es, tu commis awa. T'as là, t'as l'appelé pour t'as là, t'as l'inassé. Tantine, a eu singa. Eh, harmonie, moni. Bilamba na omo na rejoindre. Oh, na omo na wana. Ne bilamba église na biso. Mandeko, na tomboli ka misu na tali bilamba boy. Ezaki puissance. Yanzambe o bobonde la aya solo. Ne bimaki. Puissance yanzam na continent na katite e bandeli nga libanda musutu na zakana kati na oka eloko te me oya awa libanda kaka bilamba oyo ah na tali bilamba boye pa panzi
Et quand il y a un tonio soto, eh, tantine, n'a coco tambola te, le colo, et quand aminga, n'a coca te, tantine a bio. Et donc, on a un zambé assisté qu'à tantine n'a n'a pas balbi misanga na mabé. Après, tantine a yé, a vu son toroke, n'a pas sani, yo, faut quoi sa pasteur. Tozoana tantine, n'a so ben d'ara, le colo, n'a assez, n'a ben d'an ben. Tormi awa, to koti, to vanda to vanda koto. Côté ma papa ça micro bien le ma casse to vandi quelque part ou attends to vandi ba to ba ça délivrance ngala kaka motema le pandi na vandi kana kangi motema tant siko na moni pasteur a koti ça rien vendredi oui pasteur a koti to pasteur a koti boy motema e banzo beta 15 motema zo beta papa 15 donc motema beta mbangu motema ebeta 15 ton akoti na pasteur akoti ayebo e na moni aye atelemi na maman Angèle ba osole na maman Angèle place wana na otala ba mi balé kaka mabilelo ezande lelo wafwa wafwa na telemi wana e pasteur atelemi wana maman Angèle ngana telemi na vandika wana otala ba na musika pasteur aye atelemi wana direction na ka direction na nga otala nga teme moi, tout ça, c'est un Saint-Esprit. Ce qui est le moment, c'est baisa à ressentir que ici, ça ne va pas. À tel moment, à côté, à sauter, à tel moment, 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 na bi bagoyo ndeti isala lisute ozaki na bak ozaki na eloko moko piercing isto di piercing na mayaka na mayaka me no bouge ka bag papa na bi bagoyo ikule isala te bi mission chona saki na bi misi bag na chena saki papa azongi su na mama Angèle azongi su wa mwa bi yango tatoli kamini na ngai aye abimi abimi te atelemi siko na peme kote maman Angèle atelemi siko ka direction na ngawana a otala ka kote nga na zalaki mabi ah siko lo moyi sanka sanga yo yo sanini a e lo nini yo ye koluka a o yango yo bima bakango yango yo bima kende koko fina bima kende longwa awa bima kende yo sanini na baluki bona tala kuna bela mo ba protocole ba tondi wanga bi ah soki na bimi mbangu botanti na ba protocole bakanga Nathalie boy na moni ba maman Angèle ba vanda tapi ne ba vanda rawana. Ngo biso na kibi boy ba okangina nga kuna na vanda ra. Papa bimi ake donc kaka papa pesi mukonga bimi ake. Ozaki ke ba bominga e. No ki mote me suki no ki ndeti na kufi. Ti papa banzo bonde la pona nga wana na lingi na ngolo ba na ndo lingolo ba te makambo nga la sala. Bazo bonde la nga milimo e resiste. Ti papa, serviteur mora tuninga. Yo osani na vie na ah, nga la salani na vie na ngo yo salani. Nga ina sai lokwa graft hein. Na ayi na atuna nga met e reprise nga na lo bara bon. Après maman Angèle yo benganga, alobina nga. Po nga la komé komi lo bela déjà que lokwa nga la raté pasteur. Faut ce qu'on a linga moi sina. O linga moi sina pour ça, o sa nene. Na linga moi sina pe na baby sarara pour ndeni na raté yo. Mote ma passe parce que moi donc d'abord jamais nga la ko raté jamais mais yo lo o ko sala makabo sa mais un jour e ko suka ouais na lingina ye sabino ke tant o ya ye ba maîtriser ye place wana parce que exact jour de délivrance na telemi awa ya fanda ki wana monika muto azo simba bon nga pe esprit sala ki na kenata la place wana. Tant la bombe y a un balmo ko ya mi bois qui nasse ba juillet. Tant maman c'est la juillet qu'on a bandi ko bon de le ponaye. Et le ko wana est là qui a ouais ça que le mon néné. Bah ko ko bimi ça on kan hôpital. Et le ko. Et le ko façon ba check en haut et ko kai kolonga. Maman j'ai ça micro bien. Un jour maman elle j'ai la bisinga. Yo pour la délivrance nous allait bien, il faut bilo ko nyoso za nzoto na haut. Au vidan. Ya ngana zolo ba ma papa ba to bazara na bichacha. Ozu omoni mutuwe asali mwa piercing nae yo biteti na nini o yache piercing wana yo poke kuna oke soki wapi batoboli tuf parce que nga na ozana capacité na facilité renvoute par rapport ya vis na nga wana po vis na nga ya ezala ngo ya pamba ya fier ya nga sikoyo eza ya mabe
na facilité ya rosa vis na nga na mvuté na yope. Donc na mvuté na baby si yope na zuya taba chance na yo. Mbongo yo bandoko zo mingi mingi parce que tamba bon téléphone na ye vis wana mbalamoko et disparaître ezongi kona lui moins. Ba pareil en communication azaki na nga minene et kei mbalamoko. Bilamba oya zalaki na nga mitakala wana yango e kei mbalamoko. Donc disparaître. Ndenga sawana mbongo abandoko zo mbongo mingi akosili sango na ba boîte. Akoliango donc ndenga sala ko na soki to sala ka délivrance bien tel ngaka kufa parce que akufa ki déjà basi ba kunda ki déjà na monde wa et puis bozo mona mwana oyo buyaka mwana oyo d'abord babochi no basa mama na basa mama baki ayi ayi mama sawa pi mama ya mwana mwasho yaka na bande kone mususu ki basali bande kone ya mwana mwasi o bazali bakole kape bo beta maboko pona mama merci est-ce que bande kone mususu oyeka yo moko bayoka soni pona kota bafana libanda mama mwana na oye woyo nga na sali musala nanga nebi ke batu ebele ba yebiye batu ebele ba tumunene ba yamboko yo batu ebele ba pasteur mususu minene ba yebi deja ke biso tozo tanga komba mutu te risque zate tozo kamata mwana no mobimba tozo pesa osanga kiye mais Jésus a récupéré moi na kaniso zake na souci mingi pona mwana abando ko tambola mutakala o conseiller ti olembi donc obando ko pesa ba conseil soki na pesa conseil papa alivi na ngai esili tika tika na yoko conseil moto te siko soki na yoki ndengwana na keka ka kolela kolela nga lobi mwana azale ki bien pensa bande papa na bango akufi mwana azo tungisa ngai boy yani amobele alobi to benga nga lobi so benga ni mwana oyo pana moni mwana akuti na nzele mabe soki to lali na zo lote bando te ambe ko lote banyo ke funguli munoko soki na zo bo na fuka mina butwa na zo bonde na lobi na ngai buni ko changa makelele boy atelemi asilika ke lala na ki abanda ko lata bilamba ndengeni bilamba kaka o mikuse pensa kilote mikuse papa mutakala mutakala zo tambule mutakala sito mukolo yake na iloko wane na bandika kole alubina ngani ni bimana vina ngai mwaye kusaleza tena zaika susi kolela na kolela kacha kacha esengo nini osana ngoso mwana mwana uya alaka bandiko lata boye esengo nini osana papa na sana esengo makasi esengo makasi papa na mwene loko na kumasata yoko mungongo nenge ganga milobi kariche mubibu mwano ayeba ni feze bandane mubibe nyingani batondia bandane mubi papa donc kariche ningani bandane mubimba yebie nyingani bandane mubimba na kamwa kilobi bayebite na zama mene yole kabo ya libimbo yebi harmoni mwano wana abongi abike akoti sirena bandeko atuka papa na Salim Salim Bonne Zamba Bambola Mama Trésor a coquille qu'on y a perçu Kazan. Bota la paix moi non, tika place. Oyo Bayaki na Eli Boma Awa. Abanda kote kana supermarché Mokoboy. Bato Bayem Bakana musique, Bato Minene Minene Babando Koya. Bato Bakisi, Bato Minene Bayebani Namboko. Mwana wa bamando ko asaki porter na bango zo chela bango biloko na mutuka nda atikali moninga na bango mwana bake ko kotse na pointe noire akoi ko kutana oyo kutala kiyo na mwana na mayo kutala ngina nani sirai madora samai pote mone madora mama dora samai pote mone sikoye ba pesa ki bango ba kisi ya kesho ki akoti na magasin asombio eloko moko abendi ombongo nyoso. Et puis, à saki na kisi moko ya makasi, bazo sala bambongo, à saki na fil, à sombi lopango, à bali mwasi, à boti, tango siko bambiance, à zo sala, basenga ke moninga na ye, abandoko tambo na moninga na ye, de ba jeune boy. Akamati photo a moninga, nandenge ba kendeke na ba para moninga, ba memi, bazo ke nangaliema, moninga akufi na kati ya mutuka. Ye akamati apesi moninga, bogar mwano ba pesi wana. Akufi siko basenga ki mwasi na basenga ki mwana na ye et puis balabaki alala na bato maboma misato et puis akende na cimetière azo soki mikuwa bato soki nini
Siko akende ki na gare centrale et pas moto ali bon mamoko apesi mbongo. Alinga benda yakende moto ali bon abengani ye. Azui chance te akena cimetière akimiye moko na ba 2h du matin mbango ayoki ba demo bazolo bakuna. Mbala moko bibwe bimia wa bimia wa deja baloba ki soko pesi il faut pesa na mwana nayo. Tango wa mwana ki makasi ikomi makasi po apesa mwana aye liboma. Bayaki na ye wa liboma to bonde li pona ye. Azana makambu ezo sale manamboko yo. Bangona groupe ya ba papa wana nde babanda kokende na wa. Inerdi di matin na ba boite, na ba kote ba bo marché, na ba kote nyo so bandumba, ba somba ka ba kapote na $20. Kapote moko $20. Na ba semansa mibali. Toki mwana mwasi akoko za na ba 5 kapote, na ba semansa mibali 5, ba koko somba 5. Soke zali ya mutu moko eleve, ba koko somba to ata $50. Domo sana bango kosoma bakapote bake soki bakomi bake ko pesa mandora soki bo pesi bakapote wane pa mandora madora banda ko tia ezo sane tanto zi bakapote antoye na ngoi pa mama dora toko zota de kantina minene plein na kati to soto tisto banda ki toko banda 90 pande otambola na ba hotel pas banduma nyoso bazala ka tozo kinde ora banda ko tia ezo sane. Tanto ziba kapote antoye na ngoi pa mama dora. Toko zota de kantina minene plein na kati. Toye soto twisto banda ki toko banda 90 pande otambola na ba hotel pas bandumba nyoso bazala ka tozo kinde. Mula mutu mutu na butu azoya yangeza stage to konte to pesie. To pesi mbongo yangeza boy to konte to pesie. Toko si saba 1h 2h. 2h an to si lisa tozo na beat. To compete to rompre bamura mike mike na bango to zibwa to mai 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 pai po ba ninja braza balinga ba rompre bango te to ki mai mai ti ba 4 to bibina na braza vi to zi train a tongo to kena point noir et to zoko makuna to zo ba vandi si ngwana ba invoquer grand maître abimi era abimi a seka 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 seki azwa ngosiko abanjo za moko banjo za moko moko ata ngona ba cantine. Azocha na kisangala mwezana. Azocha. Mwe tu esili. Azwango nyonso wakena wana shambre mwe bachango wana. Bazolo kwa bashefu kutimie bachaka bwe. Abecha ngo likolo wana. Tango abecha ngo la mwole milimu na bino nyonso ya bakolo mai. Eko bima wana. Bakanga bino kabwe. Soso kilibu. Tango bakange obongo. Chansi na yo nyonso. Oya yo nyonso. E baby. Toko mwe tize chansi na bino. Okinda musala ozwaka musala te makamuno nyoso e baby o famia lokanga famia lokayo te nzele moko tambola ki mabe tambola ki nakobanga nzambe te naona zo yebisa ba jeune garçon ba jeune fille botamona kobanga nzambe tosali mabebe tolobalele belete membala simana oloba boyoka na ina lobela tina confuso ya satan na demon diferai za nini ezalini boyoka fungala matoi boyoka ndeko. Nazoe bisa bajel fille, bajel garçon, atomoni passe le kindereni ni kokota nda kwangate poza mbela mino mibale, satana za kameleon, bokosola na tongo na poko a changer le yo. So nazoe sabino tina ya dimaton, Jésus na nganga eza nini. Maître Jésus, maître satana. Eza nde bo fonga mato bo yo kasiko bato alinga bakota nda kwanganga po eba makambozo leka na monde. Tiko eza ndereni, Jésus apesa ka mbongo mituka pe mapango. Nganga pa pesa ka fixe mbongo libala yoka siko difference nganga na Jésus na temi ko twa nganga pesa nga mituka mapangu fixe mbongo na epe ko twa Jésus mutwa Jésus pa telemi a pesa libala mbongo fixe yoka siko difference kana katana nganga pesa yo azozela yo mingala pesa yo pesa to pesa omona pesa to pesa. Ako pesa zo zelo, nga na pesa yo, nga pesa zo zelo, yo po pesa ngayi. Meza na mutu moko, soka li nga pesa yo. Ndeko, meza na mutu moko. Walo nga bako na lilita. Komi evangeliste, eh? Nalobi boye bilamba na enyo so etikali place babandoko kutana azaki grand maître sur na lexibino ba photo boko kamo
moi si ne pena mwana abali asombi lopango kaka na kifa akima kandaku mwana muke akiminda ko fazer ndemba sala ndia bandeko ko sala makama sala na supermarché ko jabilo ndia kutana na ba grand maître wana batu minene soki batangi ba kombo bokimambango ndeba koti sakie na kati ya biloko ango asilis abomi peza moninga na ye ami intime photo na ye toza na ye ya moninga na ye bokokam nde mama na yaki mama esengoni noza na ngopo na mwana na yo ndenga komi une minute boye bato ba mwana ki mukolonga na yaki na trésor awa na ndenge trésor akomi boye bakamwaka. En tout cas, nazana mingi akolobate bande konanga nazana esengo makasi. Nzambo akeyeko lokota trésor akimanda kuna age ya 11 ans depuis 1998. Na yeko mona trésor na 2009 bande kwa komi koyelanga mwasi na mwana. En tout cas, nandenge akenda kokota banda kwanganga akoma kipene ya kokufa. Mais nzambo ya walesa azanzambe ya solo trésor basenga ki ba sacrifice ebele akokakate bakoma ki pene ya kuboma emoko bibon ebimaka enzoto mobimba bibon ezo bima ezoto bokezo pola sur place na lukaki moyen nyoso ngana kosala na trésor na mona kite na minuit na komaki kozela kaka ke trésor akufa na eto kunda to eko mona ezalaki moli mwanzambe nde etindaki mwana mobali wana po apesa biso adresse ya papa walesa to ya koluka ye ntango apesi biso adresse nga na lobi ayebisi ngai ke etikanga moko nabenga ye komisa po lobi bokende bokutana na ye nde abengi papa papa ayebisi ye ke lelo eza dimanche komisa baya na ye lobi lobi lendi lendi na ye koya na trésor azo sanza makila soki asanzi makila boye bandeko na okomona lokola azo sanza motema en tout cas tokomaki na trésor tokeye papa papa amoni ye basambeleli ye trésor akomi liboma na yaka na nakomaka na ye awa okotala te bandeko na ndenge namonaki bafoto na ye na motem trésor alaka kobimela ngai naza na mutu mosusu akosunga nga te bandeko namoni nzambe akabunju walesa avizitaki nga makasi bandeko naza na eloko akopesa ete napesi bino merci azaki na singa moko boya demo tango ye na tandeli ye ka boye abimisi ezaki ezaki wapi awa na loketo ezaki na loketo ya demo abimisi ape kombo nango nini zumo zumo mokili eza na makambo mwasi na na mwana baza wapi baye te okende kofanda merci mama yaka oyamba mwana na oyo yo mwana kende yamba mama na yo na pesho mwana ya sika oboti nde mwana ya sika yamba ye nikumikishalana kushi kumibiani chena biani nebukole shalana ni papipi musungi di shalana kushi kumibiani yeso kendo fanda na yi papa papa kufa batikali bakufi papa baninga na nyoso bazomona bazoya onyoso batikali na kukufa na ndeti mwana oyo baya baya pe au nom de Jésus hallelujah mama shari kende na bango bafanda merci tala moninga na ndenga zobela azolela yaka akufika na kolela moninga na yakufika na kolela donc yazo sale motion
Ah, Zambiwani. Batu bazolo babango moko ke bazalaki mutu na Maroc makolo na Congo. Mutu andenge wana bakata mutu akoma sardine. Maman chérie zo mwana mususu ye wana il faut qu'on encadre ye pe disusu. Bokolo ke lebi namba mususu alonga to ba pantalon na bango wana na Nintendo fansai. Yeah.